Votre attention s'il vous plaît. Cet élément est en lingala et en swahili. Contactez-nous pour savoir s'il est aussi disponible en la langue de votre préférence. Veuillez aussi noter qu'il est en audio uniquement. Dépourvu de ce fait d'image originaire. Évangile-éternel.com. Si c'est l'évangile éternel que vous recherchez, alors c'est ici. christequality.com. Les cieux sont à la portée de votre main, juste par un simple clic de la souris. La rubrique Pasteur et thème vous présente aujourd'hui l'homme de Dieu, le bien-aimé, le prophète Médar Kiala. Recherchez-vous les enseignements du prophète Médar Kiala? Allez sur christequality.com/medarkiala.html. Les enseignements sont disponibles en texte, audio et vidéo. Bonne édification au nom de notre commun Seigneur et Dieu Jésus-Christ. Amen. Pierre fit éclairer de sa gloire. Donc, a éclairé toute la terre. Donc, a longoli molili nyonso ezalaki na mabele. Ozola na malam? Ah. Jérémie ezoloba boye. Na point wana Jérémie 4. Verset 16. Abi boy. Anasema hivi. Car voici une voix, verset 16. Non, Nazuka, verset 23. Mstari 23. Je regarde la terre. Naangalia udongo. Et voici, elle est informe vide. Natazama iko wazi na bila hali. Les cieux. Mbingu. Et leur lumière a disparu. Na nuru yayo inapotea. Ozomana Jérémie 4 verset 23. Unaona Yeremia ile mstari ya 23. Tant azo présenter la terre informe vide. Wakati kuonesha bulongo wazi. Azotali sa situation chaotique weza na mabele. Eko naonesha hali ya mambo. Ozomana betape hein? Unaona Bozola na malamu hein? Awa petanga talite. Wakati anangalia Jérémie ezaki na tawana déjà Genèse 1 eleki. Alikuwa wakati ya mwanzo. Metanga azotala comment ba puissante nation bazali. Wakati unangalia mataifa comment batu bazo gérer. Vile bantu kuna ongoza. A comparer analinganisha cet aspect là ya ko gérer mabe. Hiyo hali ya kuongoza. En regardant la terre, il dit c'est comme terre informe vide. Asema ni kama vile bulongo wazi bwa bila. Donc maintenant quand le Seigneur azoya, wakati Bwana anakuya na Apocalypse 18, c'est gazo ko pesa la terre forme. Anakuwa kuleta hali ku bulongo. Tozoka na malam? Donc azo kuesa ba puissante nation. Eko nangusha mataifa pona proclamer que la lumière soit. Kusudi atangaze nuru iweko. Mais maintenant eza aussi na ténèbres comme péché. Na inakuya sasa na giza, comme la mort. Giza kama vile zambi, kama comme kifo, la mort qui règne. Kama kifo kinatawala. Et c'est ce que Seigneur na Simba. Ndio inabidi wewe ushike. Wana to ko introduire ngaka pona semaine to kokota. Pale tutafanya kiingilio tutaingia mjuma. Esaïe 8. Isaya 8. Tolobeli deux groupes ya ténèbres. Tunasema bipande biwili ya giza. Tolobeli ténèbres liboso na lolenge ya kobomba parole. Giza ya kwanza tunasema c'est caché. Muali ya kuficha neno. Lolenge nzamba zo caché la parole. Kuficha neno. Et puis tolobeli deuxième groupe à ténèbres. Tunasema kipande ya pili ya giza. Ténèbres ya lolenge ba puissante nation bazo dominer. Giza ya vile mataifa unatawala. Lolenge aussi la ville Babylone la grande est au-dessus na ba royauté nyonso eza ténèbres. Ville Babylone mkuu eko juu ya ufalme wote na kwa ténèbres wana eza par rapport ya manque à justice. Hiyo giza ni kukosa manque ya parole. Hakuna neno.
misala o bazo sala o ezali contraire na la parole nde nzambe azobenga yango ténèbre. Makazi pia unafanya hiyo inakuwa mkipindupindu na neno. Soko kei na ba doctrine wana okomona bazo célébrer même mariage ya mwasi na mwasi, kama unaenda muhiyo mobali na mobali, utona be unafanya banasherekea ndoa ya bibi na bibi. Ba église on eza nango problème te. Hiyo makanisa kwa bwana mama. Omoni ba ténèbre yango ndenge ezali. Unaona magiza hiyo vile. Dernièrement déjà masiku ya nyuma na Norvège. Kule ku Norvège. Ba yebaki ko officialiser baliwa ku officialiser mariage entre batu na banyama. Ndoa kati ya muntu na nyama. Et c'est perisaki mena mwasi moko une jeune fille de 17 ans abali mbwa. Ilifurahisha mwanamke moya wa 17 ans. Oui, natalaki yango. Anakuwa bibi yake ya asali mariage na mbwa na ye. Anafanya ndoa na imbwa wake. Cette fille là, ule binti babala ni na mbwa. Banawana na imbwa. Donc eza normal. Inakuya ya usawa. C'est ça les ténèbres. Jo giza. OK, na Grande-Bretagne. Unaenda kule Grande-Bretagne. Selon ba valeur ba pesaka. Kulingana na mabei banaletaka. Na valeur ndenge ba considéraka ba être vile bankabe neshimia bantu. Il faut yebake biumbe oyo aza na première position. Nase ule ko ali ya kwanza. Na considération c'est la femme. Mu biumbe ule ko na Grande-Bretagne kwanza ni mwanamke. Soki o continue o remarquer que chat niau ukiendelea utona mpush niau aza avant l'homme. Push anakuwa kumbele ya mwanaume. Na considération. Muheshima. Donc, chaque bako protéger chaque kolekayo l'homme na Grande-Bretagne. Banezi kukinga mpush. Niau, pas faut comprendre te ça. Kushindia wewe bana. Ozo kasa ke sha mususu. Kaka sha oyo yebwa. Baka mpush wao. Aza na valeur kolekayo. Eko na heshima kushindia wewe. L'homme. Kushindia wewe mwanaume. Selon ndenge ba classer ba valeur. Vile banapanga mabei. Ozola na malamu? Là c'est na Grande-Bretagne. Pale ni ku Grande-Bretagne. Eza na ba milieu ba officialiser ba nudiste. Bato bazo vivre sa bilamba. Kuku fasi kule banafanya. Eza na mabelo. Banze kuishi utupu bila. Ke quartier soko koti il faut tika bilamba nyonso. Kama unaingia mule quartier watch mango. C'est ça. Maintenant nazo expliquer bien un peu ba ténèbres. Ni kule mifasiria hiyo magiza. Okomona ke des gens bato bazolia baninga na bango bato. Utona bantu ko na kuria benzabo bantu. Il y a vraiment de l'obscurité. Salité. Kiza, buchafu. Salité makasi. Buchafu bwangufu. Je vous dis que si l'amour est dans le monde, guerre est dans le monde. Mbasa kama mapendo ilikuwa mudunia, mvita ikufeku yako. Si l'amour est dans le monde. Kama mapendo. Parce que l'amour ne voit pas son intérêt. Mapendo ayangaria. Ce qui l'amour est dans le monde. Kama mapendo ilikuwa yako. Hein? Mapendo. Au sentir que non. Tikana tikela mutu. Esika. Parce que l'amour ne voit pas son intérêt. Mapendo ayo. Parce que le monde est un amour. Mapendo ayana. Ezana ti loi de jungle. Ikusa vile sheria. Ezana ti zamba. Ikusa vile mpori. C'est ce qui sont seulement l'obscurité. Kuonesha giza. Osora na malam? Tout ce que tu vois là. Politique nous sa terre, Simbango. Politique ya terre nous sa yezo kende. Ezo converger na Apocalypse 13. Donc, politique nous sa terre. Ezo kende ti na Apocalypse 13. Nini, faut établir un homme et adorer un homme sur toute la terre. C'est ça la conclusion politique sur la terre. Et ça la politique dans chaque science, il y a la politique. Et la politique, ce n'est que l'art de gouverner, de gérer des choses. Tani baso embellir le gito. Mais quand on a gâté na okuta na makamnenge ezali. Ezalaki na ndeko moko. Akei ko visiter ndeko na ye. Anaenda kupegua ndugu yake. Ke sengelaki ndeko na pese minerval. Ilipendeza ndugu yake ampatie makuta kwa makendaki ndeko na bengisaki ye ndeko na za mpagano. Ni yeye alikuwa ni mu. Abengisi ye na réunion ya parti politique na bango po pesa ye. Anamuita kule ku mkutano ya parti politique aje ampatie makuta. Sœur akei. Dada ule na yeye nini? Tanga kombi azozela po fo ba pesa ye na ndeko na ye. Afuta minerval. Alipe masaka. Akamwa na kata réunion wana. Anona mule mkutano. Amoni pasteur na ye. Anona pastori wake. Maintenant pasteur amona kiete. Pasteur ashkomoni. Maintenant sentir que pasteur azovimba. Anona dans moko bata parti politique babina akovimba. Ile
parti politique pasteur azovi donc bakoma vimba bango ne sa pasteur na yeko na vimba ma sœur tangatali esali somme inampatia poka amoni Maintenant, pasteur a nini andimi kokota politique. Maintenant kokota politique maintenant bazo kumisa mutu. Beko na tukuza muntu. Yo soko boyo okumisa. Oy masispe. Lelo bagole comment se fait-il yo bouger? O comme opposant. Unakuya mpingisi. Maintenant ko batenga na za chrétien. Ki chrétien wate. Awa ki chrétien. Hapa mkristo hapana. Soko ndimaki awa. Otiki déjà ki chrétien libanda. Lokola so ndimaki. Vile unechika. Ozaso na kikretia wate. Mkristo tena. Akuti pasteur azobina soki bivimba. Anakuta pasteur anacheza kuvimba. Il fallait exhorter ndeko wana po a continuer kusambela. Pendeza kumsubutisha ule dada njoo endelee. Pasteur akolo kwa nini? Mbongo. Pasteur makuta. Donc c'est comme les rois na tango Eli. Mwakati ya akei koluka guérison et pas de Dieu d'écran. Anenda kutafuta kuponyaji kuba Mungu. Eli a posé une question. Elisha na 2 Rois 1. Est-ce qu'il n'y a pas un Dieu en Israël? Hakuna Mungu mu Israeli. Donc Nzamba Israël na kope son bongo te. Ule Mungu wa Israeli sio Nzambe wana. Ule Mungu. Kaka faut que ne kokosi. Paka wendo ka. Faut que ne ko adorer mutu. Wendo ka budu muntu. Donc dépose son bon. Njoo poke makuta. Toutes ces choses ont convergé vers l'Apocalypse 13. Toi, dans ton côté, tu dois respecter les autorités. Tu dois prier afin que Kimi ezala na mboka. Ovage na bisala na yo. Et non bakutonde na kati kuna. Oyebi ndenge monde tambolaka te. Eza na ba oyo batambusaka monde bazaka mwa poignée soki ya 7 soki ya 8 personnes bakotaka ba réunion na bango ya monde mystique caméra ekotaka te mais ezalaka na lolenge oyo bato mususu basalaka effort ba retirer be image wana parce que mundela azaka makasi na recherche wana tango baza na programme na réunion bato mususu lukiro lenge baluka ba image baluka lenge ba capturer image omona bazomona Obama ye mwana zokota banona Obama alingia bazomona reine ya Angleterre ye wana zokota alingia bazomona oya Allemagne ye wana Angela Merkel alingia donc bazoso bonga bena bebe basala partout le bazwa ba kuna nde bazwa ba grande décision ya mabele jo wana bebaka ma décision mkubwa ya Pabulongo. Oh, politique na biso eza bien te ya bango nde eza bien nana yebisi. Politique eto aina mbaya. Nana yebisi. Nana konisha. Ce sont des satanistes. Ni bantu ya shetani. Ba racontre wano bazo diriger terre wana. Tano ya bole bena ongoza bulongo. Jean Lobaki, le monde entier est sous la puissance du malin. C'est ce que 1 Jean 5 déclare. Le monde entier. Et la terre entière aujourd'hui dans ce siècle. Le Dieu de ce siècle, ce n'est pas Jésus-Christ. Le Dieu de ce siècle, c'est le diable. C'est 2 Corinthiens 4. Jésus est Dieu dans l'église. 2 Corinthiens 4. Biloko nyonso fo boyebaka. 2 Corinthiens 4 verset 2. Nous rejetons les choses honteuses qui se font en secret. Nous n'avons point une conduite astucieuse et nous n'altérons point la parole de Dieu. Mais en publiant la vérité, nous nous recommandons à toute conscience d'homme devant Dieu. Le verset 3. Si notre évangile est encore voilé, il est voilé pour ceux qui périssent. Tala maintenant verset 4 à 2 Corinthiens 4.
Verset 4. Mustari ya hii. Pour les incrédules, Kuwale wakute kwa dont le Dieu de ce siècle bale ule Mungu wa hii a aveuglé l'intelligence, arifunika akili yao. afin qu'ils ne voient point briller la splendeur de l'évangile de la gloire du Christ, Kusudi bashione nuru ya injili ya Kristo. qui est l'image de Dieu. Ule anakuya picha Osomon. ya Mungu. Balobi, il y a un Dieu de ce siècle Anasema kuko Mungu wa hii dunia. qui aveugle l'intelligence des gens. Eko nafanya C'est akili tout ya un bantu. Dieu. Ni Mungu mzima. Yende bazo adorer. Njo beko na budu, bantu na budu. Ozola na malam. Dosoka simbi batailleur. Kama na bamba bale bataye. Mbala moko abimisi ba robe ba tricot. Pale antosha. Mbala moko tangu yo lati robe ba tricot. O adorer. Pale unavala. Yozo mona anote ko adorer. O bangai vraiment na sala kalisumu. Ndengo moninga boy. Mais na robe ba tricot. Na ile Euti wapi? E bandi wapi? Kanjo ampita nanzi yapi? Ozola na malam? Unafuata mziki. Robe ba tricot ekangi yo bien wa. Kanjo ampita. Maintenant komona ke? Utaona. Moi c'est comment sepela lelo kezo kangaye trop makasi. Mwanamke anafurahiwa na kitu kinambamba nguvu sana. Soka leki ba ne passé. Kama anapita. Ba ne ya kala ba mama na biso ba mama ba mama. Miaka ya baba mama. Taye bazakola tana bango kimia. Baranza vala wabo salama. Ozola na malam? Nakala. Zamani. Oyo bazako benga robe de nuit. Hii baranza kuita kanjo ya. Ezako bima même pas na basalo bien na veranda. Haikuanze kutoka hata musala. Mais lelo mutalati robe de nuit. Leo muntu akomisi yango robe ya jour. Anaivala inakuwa ya jour. Azwi na sac alati na talent. Anabeba. Azotambola na nzela. Il se sent vraiment que évolué. Anona ke. Tu comprends hein? Il est azana à la page. Aeko à la page. Soki bamoni bazo louer aza évolué. En tout cas, aza très évolué. Ndenga lati ya mukuse ndengwana. Très évolué. Sana eko évolué. Tanga kolata weleki genou comme itia. Ba voilà ya kupita magoti. Ko biloka bakoko oyo. Ba se bimbi ya bazei. Oui bako yebise ndengwana. Batamwambia. Yepe balamoka komo yoka bango soni. Ye pale pale basikia. On dirait bango nde basala ye. Tose bonjo bari mu. Tanga komona bango lobi ata ba créateur na biso. Atosa ba umbaji betu. Na lata ndengi bango bali. Ni vale vile banapenda ba umbaji yetu. Si tu na okende fête. Na kutana na ba créateur na ngai. Kutana na ba umbaji. Alors balinga ka bijou mingi. Banapenda kama. Kana lata ba créateur bijou. Nyeke. Alata li bakeli na ye. Bale ba mumba bale. Tango mena koma na fête. Bakeli na ye ba apprécier. Ba umbaji yake na mangaya. Bien comme ça. Bien. C'est bien. Wana ye muka yebika mokeli ye wana ndakela kinga. Umbaji yo ari. Azo apprécier nga déjà. Umbaji ko ni elle. Donc c'est son créateur là. Ni mumbaji. Parce que le Dieu qui lui dit pour ça la ngote, usifanye. Il désobéit pour ça la pour la mout. C'est que moutou faut le créateur. Parce que le créateur dit il y a ça autrement. Il y a un Dieu de ce siècle. Ce Dieu-là influence, n'a pas forme tout. Mais ce qu'on a maillé était il faut savoir que le diable est risé. Il est risé. Donc, azana malinité, maïle mabé. Akoyaka kate boye biso que c'est moi diable. Akozwa, akoluka zwa ne loko zo mwana netike, eza normal. C'est comme ça qu'il fait. Mais toi, tu vas comprendre des choses par les Écritures. Donc, eloko eza marchandise à diable. C'est comme ça, nous voyons. Eza marchandise à diable. Pona nini? Pona tali Écriture. Ozona na malam. Mais soki na tali Écriture te. L'ennemi a comportenga facilement. Ozoma. Nakutana kina ndeko moko. Aibisinga frère Kiala. Soki nazolata ba bijou. Kama mimi navala mimi kama bijou. Nazolata biloko to mais naza na foi. Ni kuna imani. Mais nanga na ebisi ya bike. Yoso comprendre foi ndenge ni. Namba se woku naelewa imani je. Bon. Nga nazolata ka ba bijou. Ni kama bijou. Mais naza na foi. Nazo banga nzambe. Mais nazolata ba bijou nazo banga nzambe. Ni kama bijou ni ngopa Mungu. Azoloba une chose et son contraire. Unasema kintu. Mbala moko. Mala mwana kipindupindu pale pale. Parce que ce qu'on appelle la foi, c'est la parole.
C'est ça la foi, la parole. Parce que la foi vient de ce qu'on entend. Donc, yo le besoin de la foi. Qu'est-ce que tu entends? Qu'est-ce que tu entends? Na ozo yo kawana. Balobi ne porte pas de bijoux. Ozoma. Ne porte pas. Lokola tanga bauti ko kangisa mwana nanga riti basuki. Wakati barenda kushukisha. Na mutona kangiye suki. Azu atie ba mayakawana. Ngalobi oyo écriture pekisanga. Na bisi mama ngabike. Il faut kolongo la perle. Tosha hiyo perle. Perle c'est interdit. Iko interdit. Ozola na madame? Perle c'est interdit. C'est écrit. Bananjika. Ko raisonner te. Apana kuwaza. Boyo za mutu te. Est-ce que biso no to za mutu? Jésus nde babenga la tête. Yesu njo kichwa. Bon, est-ce que raisonnement utaka na loboko? Yo ndeko zakawana. Raisonnement na yo. Mawazo kutoka kumawu. Mouvement nyonso kosala utaka nde na tête. Yo tebe ta femme kutoka kukichwa. C'est Jésus qui est la tête. Yesu njo kichwa. Ozola na madame? C'est Jésus qui est la tête. Ni Yesu njo kichwa. C'est la tête nde zoloba tombola loboko. Kichwa ndio nasema inua mkono. Tindika lokolo. C'est la tête. Amen. Maintenant yo lingor oyebi eloko nzambe na nzela nzambe Munjia ya Mungu. eloko nzamba ebisio sala kaka Kile mtu Mungu anakuambia fanya. Kodutete. Hapana kwa mashaka. Oyebi nzambe Kuna Mungu. asepera makasi na bao balingi. Anapendaka bale banampenda. Kolinga nzambe zaka kotosa sa parole. Kupenda Mungu kuheshimia tu neno kuna heshima. Aime la parole. Penda neno. Lingango davantage. Nipende sana. Non, Dieu a koyeba ko se glorifier. Mungu atayoa Tanga yaka ko se glorifier ko oyoke sengo makasi. Utashikia furaha. Zambe wana. Mungu. So kangamine ozoyoka ke asalaka. Unajua kusema kama unaambatana na nakutana na kamo kwa mtu foli. Mimi nikutana na mtu mama. Mais bayebisa ngango na 15h. Kilte sana 15h30. Kilte 15h. Na yebisi le Seigneur ke nazaka na 30 minutes kaka. Mimi naambia Mungu nikupa na dakika. Alors ndio nazoke naenda kuona biki sana na kata 30 minutes après na kuleka. Umuponeshe tous les mtu mu 30 minutes mitapita. Donc le fait que ukangami na ye. Vile akonore yo. Atakuheshimu. Tokende na kati wana uzokota boye. Tunaingia vile. Na bonzoto pafo bangi po balaki yo mutu wana laki akolbi akobeto makasi. Tutongopa jule wa mashimo senta kupika nguvu sana. Ona batu batondi. Bantu banaya. Mais nazo mona mutango te. Abi na yebi kokoti mutu na nzambe. Mais nazo informer yo ke nazo beta fort. Niko nakupatia habari sasa unapika nguvu sana. Donc komekana kutute. Wewe usipime. Or ba yebisanga ike hautako swa deja nganga moko. Nganga za deja no hôpital. Musapelingo katana yaji kwa salisa. Hata kilole kya mfumu moya iko kule hôpital. Na yebi information. Mimi nasikia ile habari. Na bangi baita mutu. Mimi naongopa sasa vile mtu. Parce que soko yoke loko fo témoigner ndengo yoke. Kama unajua unasikia kokosa batute. Hapana kulanzia bantu. Kulanda bantu. Non, oh ça j'étais. Na sasa yana miza. Le Seigneur a yebi singa lobi. Bwana ananiambia sema. Oyebi te ka yebi yo sanka mona yo. Aujua sana kujua kabla akone. Ah bala moko na yo ki très fortifié. Pale nasikia nguvu ni nyingi. Parce que soko osala nzambe fo solo anaye. Kama kuna Mungu fo uanze kusema naye. Ti tofongona ba tu tokomiti wana. Tunaingia. Akomo tona ozo yape. Ase unakuya te. Nazo beta fo. Niko na pika. Na ebisi ba freto kanga misu. Nabaambia banduku. Bolingo kanga. Bolingo same. Mwafia kongo. Ah le bi eloko msebo kipete. Telema na ebi eloko nzamba ebisi nga na porte wanta na koti. Mungu ananiambia pale ningia kumula. Tobanika koyemba ka Yesu azali. Tunaanza tukuimba Yesu. Toza koyemba kaka. Tuko naimba tu. Mutalinga ya kosimba nga kokita bambani. Anapenda kwa kunigusa siwezi. Folie ekei azongi normal. Majimu nenda narudia mjimu. Délivrance on est seulement na tamu qui après to kekiti. Ilifanishika musa kiloko tunaenda ibada. Quand tu t'attaches à Dieu, nzamba konorer. Wakati unaambatana na Mungu, Mungu atakuheshimu. C'est loko neona kosoma ngona combien de dollars. Utaiuza na makuta ngapi? Na mbongo te Eza ba démon. Ni mampepo. Démon banga mbongo te. Pepo ashongo pake makuta. Démon gozo mutazana mbongo makasi. Azwa la tie jipet. Anamuvarisha kabisa. Komona bango te. Diplomate. Mutu moni mwasi ya valeur, mundela ye tout ça. Tala kama bademo balati kama kaputula. Demo inamvarisha kaputula. Na veste na kaputula. Veste na kaputula. Mais diplomate. Diplomate.
Et aye visite. Et puis bazo yamba na plafond na mutu mususu soki ministre soki ya tel. Tala nenga zo yamba mutu na teni. Teni so tazo yambela. Tala na ba télévision ça là. Angalia kuma television. Et ça là. Mais le mal est commis bien. C'est bien. Unakuwa mzuri. Ba demande ba osala bango ne. Mampepo njo na bafavi. Demande nge azo kende ti. Pepo vile konenda. Ako kende kolongola batu babilamba ba otambola ekomi normal ekomi à la mode. Bantu mango banze kutembea. Bato ba kosala la page. Batakuya à la page. Ba ko kende ka ndingwana. Batafika vile. C'est Sodome. Ni Sodoma. Il faut faire très attention. Jésus-Christ a déclaré que le temps des fils de l'homme est comme la Sodome et Gomorrhe. Donc, il faut la parole. Et donc, la parole. Oyeba que le monde est environné na ténèbres makasi. Oyo bazo benga bien. Vérifiez ngonan. Okomona pe parfois ça mal. Vérifiez bien. Zwaka écriture, jugez le renaissance par rapport à l'écriture. C'est ça cette obscurité. Où ils ont envahi toute la terre. Que le Seigneur a déclaré que la lumière soit. Et cette lumière est la chute de la royauté. Et dans la semaine, je pense que tu as sur l'obscurité comme péché. Totantaki pona tolinga to percer ango. Mais par la grâce de Dieu, toko sala effort. Na lolenge tolobela yango ndenge nzamba koyeba kosunga biso. Que le Dieu de paix akoka kozala na moko na moko. Mungu wa salama akwe na mmoja na mmoja. Kimia nkolo Yesu Kristo ezala vraiment na yo. Salama ya Kristo ekwe na we. Vit ce message et que Jésus-Christ vous bénisse. Si vous avez une question à l'intention de l'homme de Dieu, si vous voulez que l'homme de Dieu prie pour vous, si vous voulez vous confier à l'homme de Dieu, ou si vous voulez tout simplement bénir l'homme de Dieu, contactez-le directement si ses coordonnées sont disponibles depuis sa page. Sinon, contactez-nous et nous lui transmettrons vos préoccupations. N'oubliez pas de faire un tour à notre page évangélisation pour voir en quoi vous pouvez vous rendre utile à Christ par cette œuvre. Que Dieu vous bénisse tous. Amen. ChristQuality.com. Les cieux en un clic de la souris. Évangile-éternel.com. Le site de l'Évangile éternel. Christ et Quality Fondation, équilibrer la manne ramassée dans le désert de sorte que chacun ait un le maire.